Luka mokapo ya 17. Yezu alobi na bayekoli na ye: Makambo oyo ekweisaka bato na masumu ekoki kozanga te, kasi mawa na moto amemaka yango. Ebongi malamu bakangisa ye libanga moko ya monene na nkingo mpe babwaka ye na ebale. Pamba te soki akweisi moko na kati ya bana oyo na masumu, yango eleki mabe mpo na ye. Bokeba! Soki ndeko na yo asali yo mabe, lakisa ye mabe ye asali. Soki andimi kobongola motema, limbisa ye. Soki asali yo mabe mbala nsambo na mokolo moko, mpe soki azongi mpo na koloba na yo, Yokela ngai mawa, limbisa ye. Bayekoli balobi na mokonzi: Bakisa biso bondimi. Mokonzi azongisi: Soki bondimi na bino ezalaki kaka lokola mbuma oyo babengaka mutarde, mbele bokokaki koloba na nzete oyo, Longwa awa mpe kende kopikama na ebale, mpe yango ekotosa bino. Ndakisa, soki moto moko na kati na bino azali na mosali oyo asalaka na bilanga to akengelaka bameme, ntango awuti na mosala, nani akoloba na ye, Yaka noki kofanda na mesa? Kasi akoloba na ye, Lambela ngai bilei, lata bilamba ya mosala mpo na kosalela ngai ntango nazali kolia mpe komela. Na nsima okoki kolia mpe komela. Akoki kotonda mosali wana mpo atosi maloba na ye? Ezali ndenge moko mpo na bino. Soki bosali nyonso batindi bino, boloba, Tozali kaka basali. Tosala bobele mosala na biso. Ntango Yezu azalaki kokende na Yeruzalemi, alekaki na kati ya mboka Samaria na Galilea. Akoti na mboka moko, bongo bato zomi oyo bazalaki na maladi ya maba baye kokutana na ye. Bazalaki mwa mosika mpe babandi koganga: Moteyi Yesu, yokela biso mawa! Yezu amoni bango mpe alobi: Bokende komilakisa na banganga-Nzambe. Ntango bazalaki kokende babiki. Moko na kati na bango, awa amoni ete abiki, aye kozonga epai ya Yezu mpe azalaki kokumisa Nzambe na mongongo makasi. Afukameli Yezu mpe atondi ye. Nzokande moto wana azalaki moto ya Samaria. Bongo Yezu alobi na ye: Bobiki bino bato zomi, ezali boye te? Wapi bato libwa mosusu? Moko te na kati na bango azongi mpo na kotonda Nzambe, bobele mopaya oyo. Na nsima Yezu alobi na ye: Telema, kende, bondimi na yo ebikisi yo. Awa Bafarize batuni Yezu ntango nini bokonzi ya Nzambe ekoya, ye azongiseli bango: Bokonzi ya Nzambe ezali koya te na ndenge ete bato bamona yango. Bakoloba te, Yango oyo, to yango wana, mpo bokonzi ya Nzambe ezali na kati na bino. Na nsima alobi na bayekoli: Ntango ekoya oyo bino bokolinga komona Mwana ya Moto ata mpo na mwa ntango moke, kasi bokomona ye te. Mpe bakoloba na bino, Ye oyo, to Ye wana! Kasi bokende te mpe bolanda bango te. Lokola nkake ebimaka na likolo mpe engengisaka bipai nyonso, koya ya Mwana ya Moto ekozala mpe ndenge wana. Kasi liboso asengeli komona mpasi mingi, mpe bato ya ntango oyo basengeli koboya ye. Makambo oyo elekaki na ntango ya Noa ekozala ndenge moko na ntango Mwana ya Moto akoya. Bato bazalaki kolia mpe komela, bazalaki kobalana mpe kobalisa bana na bango ya basi, tee mokolo Noa akotaki na masuwa. Mai etondisi mokili mpe ebomaki bango nyonso. Ekozala lokola na ntango ya Loti. Bato bazalaki kolia mpe komela, bazalaki kosomba mpe koteka, bazalaki kokona mpe kotonga bandako. Kasi mokolo Loti atikaki Sodome, Nzambe anokisi mbula ya moto mpe mabanga oyo ezalaki kopela mpe ebomaki bango nyonso. Ekozala ndenge moko mokolo Mwana ya Moto akomonana. Na mokolo wana, moto oyo akozala na libanda akota te na ndako mpo na kokamata biloko na ye. Ndenge moko mpe moto akozala na bilanga azonga na ndako na ye te. Bokanisa mwasi ya Loti. Moto oyo akoluka kobikisa bomoi na ye akobungisa yango, kasi moto oyo akobungisa bomoi na ye akobatela yango. Nalobi na bino, na butu wana bato mibale bakolala mbeto moko, Nzambe akokamata moko mpe akotika mosusu. Basi mibale bazali konika ble esika moko, Nzambe akokamata moko mpe akotika mosusu. Mibali mibale bakozala na elanga, Nzambe akokamata moko mpe akotika mosusu. Bayekoli batuni ye: Mokonzi, makambo wana ekoleka wapi? Ye azongisi: Epai ebembe ekozala, bandeke oyo eliaka bibembe babengaka yango bingondo ekosangana kuna.